sabela biso olimisima sumuna liboso tozalaki mosika na ngolu na yo topusani okoi penza pena biso olimisima sumunyoso tozalaki mosika na ngolu na yo topusani okoi penza pena biso olimisima sumunyoso lelo tototina ikya kokota kuna lola lelo tosalina ikya kokota kuna lola baby lelo tosalina ikya kokota kuna lola lelo tozalina likya kokota kuna lola molimo na yo kasina biso esoganga ababa molimo na yo katina biso esoganga ababa molimo na yo katina biso esoganga ababa molimo na yo katina biso esoganga ababa ogumameli kombo na yo yonde mokonzi ya milimo toyeli boso na yebo lusu kosoba mite mana biso togumameli kombo na yo yonde mokonzi ya milimo toyeli boso na yebo lusu kosoba mite mana biso mitogumameli kombo na yo yonde mokonzi ya milimo toyeli boso na yebo lusu kosoba mite mana biso. Nul n'est comme toi, mon Jésus. Tu as accepté la mort. Yahweh Namboma. Baba, Otonanguya. Okili, estimami. Naroboko, Nayoyamuya. Osali, Nali Loma, Yasuka, Nabomoina, Umama, Yahweh Nabomo, Umama, Yotonanguya, Umama, Yahweh Nabomo. Okili, yesimbami, na
boko nayo yangu ya Yozali naliloba Yasuka na bomoi nanga Yozali naliloba Yasuka na bomoi nanga Mama Yahweh na bomo Mama yoto na huya Mama Yahweh na bomo Mama yoto na huya Mama Yahweh na bomo Mama yoto na huya Okili esimami naloboko nayo yangu ya Yozali naliloba Yasuka na bomoi nanga Mama Yahweh na bomo Mama yoto nangu ya Okili esimami naloboko nayo yangu ya Yozali naliloba Yasuka na bomoi nanga Merci éternel, merci tendre Père pour ton amour, car tu es merveilleux et à toutes choses. Merci parce que tu es le prince de vie, et il est adoré. Merci. Iboso dozala kibo sika abolo tayo topusani. Okomi peza bena biso olivisima sumo nyonso iboso dozala kibo sika nangolunga yo topusani okomi peza bena biso Olibishima Sumuna Tokumba melio Kombo na yo Yone mokozi Yanilimo Toyeli Bosona eku Lusu Osopa bite Anami Tokumba melio Yone mokozi Yanilimo Toyeli Bosona eku Lusu Osopa bite Anami Tokumba meli Kombo na yo Yone mokozi Yanilimo Toyeli Bosona eku Lusu Osopa bite Analiso Osango tayo Ona nisi Odisi nase Olukaba Oye kosa esika Nanga Obesika ibo Zambe Nokumba melio Nokumba melio
Nous sommes là pour t'élever et t'honorer, Seigneur, Jésus, parce que tu es merveilleux. Jésus, Et tout cas, nous t'adorons ce matin, précieux Adonai. mon Jésus, Que ton nom soit glorifié, Seigneur. mon Jésus. Tu n'as pas changé, Seigneur. T'adorons le Seigneur. Sois élevé infiniment, mon Dieu. T'adorons le Créateur puissant. Car tu mérites ce matin. Si nous sommes là, c'est pour t'adorer uniquement. Tu nous as créés parce qu'on devait t'adorer. Tu as reçu le nom au-dessus de tous les noms. Tu as reçu le nom au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'ami fidèle. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Mon ami intime, Il a reçu le nom Jésus, au-dessus de tous les noms. tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Kongoya tata nanga etikala kobikisa te koma mama nanga esala eloko te na binanga kobwana mponanga etikele mona binanga te ozwi kombo yo kombo elongolaka ta solie ozwi kombo yo kombo elokotaka na fulu osi kombo yo kombo epesa bato netina il a reçu le nom mon salut au-dessus de tous les noms. Jésus mon sauveur Il a reçu le nom alléluia au-dessus de tous les noms. tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. la vie fidèle je vais t'adorer ce matin mon ami intime je vais t'honorer ce matin mon admirable conseiller je viens t'adorer oui tu as reçu Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Il a reçu le nom alléluia au-dessus de tous les noms. tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Jésus Genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. okambona mamota toya kotobola kombo na yo mobikisi ya babelie toya kosanzola kombo na yo osi kombo yo likolo ya bakombo nyonso osi kombo yo kombo elongolaka ta soni il a reçu Le nom au-dessus de tous les noms. Jésus Il a reçu le nom alléluia au-dessus de tous les noms. tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. tout Genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. les noms Le nom de Jésus. chantons les noms Le nom de Jésus. ah oui les noms de Jésus Le nom de Satan. ah oui les noms de Jésus Le nom de ah oui il a reçu le nom alléluia au-dessus de tous les noms. il a reçu Il a reçu le nom Jésus au-dessus de tous les noms. tout Genou fléchira lorsque lorsqu'on parlera de l'agneau.
laissez-moi l'adorer ce matin. Il est digne d'être adoré. Laissez-moi l'adorer. Il est digne d'être adoré. Laissez-moi l'adorer. Il est digne d'être adoré. Il m'a donné la joie. Le monde n'a pas donné. Il m'a donné la paix. Le monde n'a pas donné. Il a reçu le nom. Au-dessus de tous les noms. Il a reçu le nom. Alléluia. Au-dessus de tous les noms. Ah oui, tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Ah oui, tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Oh oui, les noms de Jésus. Ah oui, les noms de Jésus. Ah oui, les noms de Jésus. Trembler Satan. Ah oui, les noms de Jésus. Trembler Ah oui, il a reçu le nom. mon ami. Au-dessus de tous les noms. Jésus, mon sauveur. Il a reçu le nom. Alléluia. Au-dessus de tous les noms. Ah oui, tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. tout Genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Nous t'adorons Seigneur parce que tu es précieux Jésus. Tu es précieux l'Éternel. Qui est comme toi, véritable roi? Qui est comme toi, magnifique en sainteté, redoutable en puissance? Obatelinga uta na janvier, na koti pe décembre, mokonzie, na puta yo nini, na tongo ya lelo papa na kosanga maloba te, liboso na yo kolo na ngai, mobateli malamu, kozali elonga na ngai yo, ebele basila kokufa, na mbula yo kaka masiya na ngai yo, mokonzi yo ndimi kombatelanga, na koti desambre, yokumama na yo yawe. Pema, polimona Yesue, mokosie, na makasi na ngande, polimona yo papa, yo chomama mosantue. Kumama kolo Yesue, kumama. Kolo. Kumama mwana nazabe, kumama. Utabo mwana na ngai yawe, papa maya kotikelanga faktire ya pema te eza mpona yo yawe na tomoli yo lelo kolo obatelinga na kati ya baksida nakomi pe desambre mokonzi maladi minganga bale mokolo obikisanga ye na pesa no nini ye kolo mwese na ntongo maladi minganga balemba obikisinga nango mokonzi ye natomboli kiti ya bokonzi na yo papa yokumama masiya nanga kolo Yesue kumama.
mashe obatelinga iwayo kolona pesa noninie natongo ya lelo yokumama mwana nzambe Kolo Yesu kumama kolona ngayo mwana na Nzambe kumama yangona tomalikiti yamokozi na yo papa kumama kumama mosantu na lola mbedele nelonga yokumama ya yese Kolo Yesu kumama ya yawe mwana na Nzambe kumama mosantu na tomboli mongongo na ngayo bonetola yesu masiya mokonzi atonda bolingo atonda na mawa yokumama papa na lola yese Yesu yese yese mwana na Nzambe kumama tikangana netola masiya likolo na nyonso mokonzi bolingo motema napesa nolini yokumama eloibe Kolo papa na lola mwana na Nzambe kumama oyokaka makelela bato te osala koyolingi ye mokonzi ye eti ya bomoi na bana yosanzoli yo papa yokumama mananata Kolo Yesu kumama mwana na Nzambe kumama mokonzi na netolikiti ya mokonzi na yo mokonzi yo nde mosantu na lola liziba na bomo yokumama mwana nzambe Kolo Yesu kumama ya yesu mwana na Nzambe kumama mokonzi na eklesia tosanzoli yo lelo mokonzi ye naloye mwa mitema yopamboli yo lelo yokumama eloibe yesu nanga yesu nanga yesu olobika kumama moninga motema sabela kebo moninga motema sabela kebo moninga motema sabela kebo moninga motema yesu sabela kebo moninga motema sabela kebo moninga motema sabela kebo papa moninga
Nini nakopesha na yo, na chongo ya lero.
Rababashetereboyo. Alléluia. Oh Rababashetereboyo. Oh Rababashetereboyo. Oh Riababasheterebayandaraba. Oh Riamaya Toro Yabayandaraba. Oh Ramama Sheterebayandaraba. Oh Ramama Shotoro Yabayandaraba. Oh Ramama Sheterebayandaraba. Oh Ramama Yatarabaya Tereboyo. Riemeye Tereboyo Noroyo. Ramama Yatoroboyo Noroyo. Riemeye Tekereboyo Noroyo. Ramama Yatoroboyo Noroyo. Riemeye Tereboyo Noroyo. Ramama Yatoroboyo Noroyo. Riemeye Tekerebaya Naraba. Oh Ramama Shotoro Yabayandaraba. Oh Ramama Sheterebeyandaraba. Oh Yamaya Terebeyandaraba. Oh Yamamaya Toroboyo Noroyo. Rememeye Nereboyo Noroyo. Oh Yamaya Tereboyo Noroyo. Ramamaya Toroboyo Noroyo. Remeye Tekerebayandaraba. Oh Ramama Shotoro Yabayandaraba. Oh Yamaya Terebayandaraba. Oh Ramamaya Toroboyo. Remeye Tereboyo Noroyo. Ramaya Toroboyo Noroyo. Remeye Tekerebayandaraba. Toto Mori Mwana na Patere. Toto Mori Mwana na Motore. Toto Mori Mwana na Zambehe. Yene Zambe Malamue. Yene Zambe Bobotoe. Atonana Mawae. Atonana Mawae. Atonana Mawae. Azali Zambe. Azali Zambe. Totondo Yesu Masia. Totondo Yesu Masia. Yene Zambe Monene. Yene Nganga Zambe Monene. Atonana Mawae. Atona Bolingo. Makilande. Etalisami ya Bolingo na Yere. Makilana Yere. Yangonde botalimisami ya Bolingo na Yere. Botalisami ya Mawana Yere. Ezali makila ya mwana na patere. C'est le son de l'agneau. Totondi Yesu Masia. Célébrons Jésus. Totondi Yesu Masia. Célébrons Jésus. Tobeteli Yesu maboko. Nous acclamons Jésus. Bikelekele pona mwana na patere. Les cris de joie pour l'agneau immolé. Atonana nguyae. Les remplis de puissance. Atonana mawae. Remplis de miséricorde. Yene Nzambe malamue. Il est le véritable Dieu Yene d'amour. Nzambe Il bobotoe. est le Dieu Azwalo protégé. kumuna tongo ya À lui lele. soit la gloire ce matin. Totomori Yesu Masia. Nous élevons Jésus. Topamori Yesu Masia. Nous élevons Jésus. Yene molobeli malamue. Il est notre avocat. Yene molobeli malamue. Il est notre avocat auprès du Père. Totomori mwana na patere. Nous élevons l'agneau. Ramaya toroboyo noroyoho. Riebebeye tereboyo noroyoho. Ramama shetereboyo. Riemeye tekereboyo noroyoho. Ramamaya toroboyo noroyoho. Riemeye nerebaya naraba. Azali Zambehe. Il est Dieu. Molobeli malamu ezali Il est Yesue. notre avocat auprès du Père. Ekulusu ndeliloba na ye asuka La ere. croix, c'est sa dernière parole. Azwa matondi. À lui soit la gloire. Des cris de joie à la gloire du roi des rois. Des cris de joie à la gloire du roi des rois. Celui qui nous a fait du bien pendant 4 ans, depuis le 3 décembre 2018 jusqu'au 4 décembre 2022, il nous a fait du bien à travers sa parole, à travers la parole de l'agneau, à travers la parole de son sacrifice.
à travers la parole de sa mort, à travers la parole de sa résurrection, à travers la parole de sa glorification, à travers la parole de son retour. Il nous a fait du bien. Il nous a fait du bien. Sa parole nous a bénis. Sa parole nous a guéris. Sa parole nous a délivrés. Il mérite des cris de joie. Il mérite des cris de joie. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Nous acclamons pour le roi des rois. Bon début de semaine avec le Saint-Esprit. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous. À travers le monde où vous nous suivez. Que le Seigneur vous bénisse. Les 4 ans ont été merveilleux dans la connaissance. Car la connaissance du Christ donne réellement la vie. Là où il y avait la mort, la vie est entrée par la connaissance du roi des rois. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi je réitère ce que j'ai dit samedi. Tout celui qui a été béni pendant ces 4 ans, vous pouvez vous inscrire chez Papa Franck. Car à partir de mercredi, nous allons rendre gloire à Jésus à travers nos témoignages de ce que Jésus a fait. Alléluia. Nous acclamons pour le roi des rois. Et nous revenons dans notre thème depuis que nous sommes aux épîtres de Galates. Car c'est fondamental. Je dis à quelqu'un ce matin, les seules paroles que le Père attendait venant de la terre, justifiant sa grâce, justifiant sa guérison, justifiant sa paix, Tu es merveilleux, Seigneur.
maboko yo Yahweh Seme yo mboka Kongo yo mboka delaka Boke pona manako Oni makili wa ya sonie Obiso ya lelo tobi Kamasiya yo Yahweh
Seigneur.